Babi na otala na nga bino te, na soyi na mutu te mais na otala bino te. Na otala bino te babi poto na poto. Poto na poto www.potonapoto.com. C'est-à-dire que bilengela na ka babi biso na bango bokeseni ezali eh, eh ezali ko bokeseni ezali ezali eh. Ya bokeseni ya makasi poto na poto w www.potonapoto.com olingi ozwa information olingi ozwa formation ya culture ya bale ya politique ya betano kaka www.potonapoto.com natuni te tobomana oyebi mpe bino mpe poto na poto boya loyenge boya loyenge loyenge makasi tadi napesi no bambote ebele ya na oloba mingi te pema na mwa mwasi azemi pema na otosala avortement précoce www.potonapoto.com www.potonapoto.com www poto na poto sadike toa na poto tokotikala kaka na poto avec Lamine Domvu eh, babi moto epela eh, moto epela na poto na poto kembo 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 alege mboyo lele kembo yo mama alege mboyo lele tobinelaka nkolo na hozana kembo alege mboyo lele poto na poto na hozana kembo alege mboyo lele. Merci fidèles internautes, vous qui nous suivez partout dans le monde, nous sommes bel et bien sur www.potonapoto.com, le site informatif ensemble avec Prince Bakali. Et nous sommes également sur Potonapoto, la chaîne YouTube informative. Retrouvez-moi sur www.potonapoto.com, le site informatif. Alors ce soir, je reçois pour vous Arnaqué Arnakoula, avec qui on va en parler avec lui, un musicien talentueux, un musicien expérimenté qui évolue bel et bien à côté des messieurs des chanteurs, Héritier Watanabe appelé autrement, et moi je l'appelle affectueusement, mais c'est les chanteurs, la poule Gâteau Torina. Avec cet artiste musicien, on va en parler la musique congolaise, la musique de la Timouata, et puis d'autres actualités, j'allais dire, qui nous attendent. Sans plus tarder, je remercie la mine de Mosoko, les big boss, les patrons de ces sites, et merci également à toi, Flossie, la belle des belles, la première dame de Paris. Je m'avais très vite remercié mes staffs. Là, je vois l'éternel code mondial, les 7 et l'unique code Yamboka Yaoulou Moucheni, via Petit Naye, l'homme de la pièce maîtresse, Chico Bébéi de Panama. Merci également à toi, Mireille Mafuana Mayinga. On a toujours Nandingi à Paris. Et je remercie infiniment Mireille Milalou. Sans oublier Christian Kossi de Règne, Azala toujours Moko, la magnifique, la spéciale, la bourgeoise, Valérie Katunga, merci beaucoup pour le soutien indéfectible. Mes sincères remerciements à toi, Carmen Kitamba, la Karmao, Mokwenda Vutuka Kwenda, Mwana Lemba ya Tongo. Merci beaucoup. Comme je l'ai dit tantôt, je reçois pour vous Arnaqué Arnakoula, à qui je le salue déjà. Bonsoir Arnaqué. Ouais, bonsoir Prince Bakali. Tant na mona na mona maman Jolivette Samba. Na mona bato ebele. Donc neni ya. Pepele après avoir beta beta États-Unis, bah départ en pleine répétition, ba ba comprendre ba en pleine répétition. Donc moto na tembe la pulga. Retire Watanabe donc puissance. Puissance arnaquée avant de côté en actualité depuis longa maison mère na yamba onante lelo oyo na kati ya la team Wata la team Wata ba États-Unis lelo standing ya arnaqué si on peut parler sans bref eza ndenge nini. Non ozomona kaka ti donc Amérique, Dallas, Chicago, Washington, Texas, ba Oklahoma ba côté kuna na bakati. Kenda kenda yango. Je m'appelle Cynthia Kams et je viens de vous parler de la part de Sepela TV. Sepela TV est un décodeur ya bana mboka partout boza ba congolais de la diaspora. Osomba Sepela TV. Eza na ba chaîne ya Congo pe ya ba congolais. Que ce soit RTGA, que ce soit RTNC, que ce soit B1 TV, aussi Bundes Image, Genesis, Press Play. Donc ba chaîne eza ebele ya ba congolais pe ya Congo. Bato ebele babengaka biso du nord au sud, de l'est à ouest, babengi biso babi bozongisa promotion wana ya 115 livres et 6 mois d'abonnement gratuit. Tovandi, toyebi mais ah, ezalaki kaka promotion. Mais vous savez quoi, tellement toyoki clientèle et puis souci ya Sepela TV eza kosepisa ba client na bango babi non, tozongela promotion ya 115 livres et 6 mois d'abonnement gratuit. Cette fois-ci, juste pour vous dire que donc le stock, nous avons ebele te, mais ça kaka limité, c'est vraiment vraiment limité. Vous allez ebele bobenga oya kosomba décodeur ya Sepela TV. Ba maman esengo na bino mpe eza kuna na kati mpo ba film ekozala que ça soit en lingala, en français et en anglais. Ba film, ba film ya nigérien, ya ba congolais, ba africain, ba mboka mosusu eza na kati. Ba papa tokanisi bino mpe totieli bino ba chaîne ya sport na kati, donc football 24 heures sur 24. Et aussi pour les enfants, bien sûr, tokanisi bino mpe, on a pensé à vous. Vous avez aussi les chaînes des enfants, que ce soit en anglais et en français, eza kuna na kati. Donc toute la famille de partout, n'importe quelle génération, bokosepela kuna na kati. Et aussi gospel, évangile 24 heures sur 24 heures sur 7. Bovanda mingi te, bokanisa mpe mingi te, mais contactez-nous dès aujourd'hui, dès maintenant. Quand ndenge bozomona nga sikoyo boye, bobenga numéro, botindela biso bacoordonnées na bino, et puis biso mpe totindela bino Sepela TV. Donc qu'est-ce qu'on fait? Acheter Sepela TV. Alors après avoir États-Unis, lelo au standing ya arnaqué nde olobi de nde bato baomonela, mais au moins bato nyonso baotala biso partout dans le monde bayeba santé ya arnaqué. Après avoir États-Unis, Ouais, santé arnaqué prépare quoi? Santé eza super posé nde bato baomona. Donc tozotravaille, okuta biso na répétition, tozobose. Après ba États-Unis, après ba Chicago, ba Washington, ba Dallas, ba Las Vegas, ba Oklahoma, ba Tambola Texas. Combien de villes précises? Nakenda ata ba 5 états, ba 5 états. Donc merci na la pulga moto na tembe. Bon, ekomi deya histoire, histoire bachange histoire te. Histoire bachange te. Après avoir États-Unis, mbamo premier ministre d'État. Par rapport ya kombo kaka, par rapport à vitesse yango wana, esengai kombo moko boye ya, parce que na Wenge nazalaki numéro 10, oyebi ti nazalaki 10 ya match par rapport ya makambo ekomela biso na Wenge. Biso totikalaki, esengai tolinga esprit moko boye mpo totelemisaka baaffaire, malgré tobundibundi baaffaire yango, ebandaki tozobunda. Mais soki comprendre, départ no na Wenge alaki parce que okendaki États-Unis te? Kuna bavoyageaki orchestre. Nicodème akendaki na une grande partie ya bamembre influent. Mais Nicodème Masano boutani na J7. Ezalaki voyage ya orchestre te. Nga preuve aneke natikala na voyage moko te na Wenge. Mpo balobelanga bongo longwa mpona ya n wana, Nicodème akende États-Unis, otikala. Nicodème, c'est mon frère, omoni. Mais nga mpe nabandaki, natali, nalingi esprit naobi naza 10 match ti grand chanteur, fallait nabule siko natala place nini, parce que toyemba mokili endima arnaque yeyo, tobeta, toyemba, tosala banzembo, oui, bandima biso, mais libanda ezalaki te. Ezalaki kaka musicien Kisasa makasi, Kisasa, mais fallait libanda, fallait kokatisa océan. Ntango na kati ya océan, nazalaki na bajansila nganga, papa Mapasa, Jansila nganga, nazalaki na bamaître Pasco Tabalo, nazalaki na bakevin Lolo, Kevin Lolo mwana ya Suède, Kevin Lolo, fils du roi, nazalaki na bato ebele, nazalaki na maître Alino Makolo Makolenga, nazalaki na baizi Mukasa, Olga Ngolo. Une très belle chanson oyo otiaki na Maison Mère, mais au moins promotion nango ezalaki vraiment à la hauteur te. Arnaqué Arnakula en plein succès na ndenge ya Maison Mère, mais brusquement obrisqué bafani ya Maison Mère, puis mokili mobimba. Olonge Maison Mère, oye la Team Wata. Pourquoi choix ya la Team Wata? Non, choix wana nazalaki mpe nabosani, nazalaki mpe na bamasa na nga, Blanchot Tunda Barbu wana, masa moko ya boga mandefu. Ndenge États-Unis. Te, parce que nga nazalaka États-Unis, mais nazo check check na baya ya baEurope, baParis, baBelgique. Blanchot Tunda ya mo akataka mandefu, soit lunette ya mystique. Tala baya nazala mokolo katala ya Sheraton, baza ebele, ocomprendre. Décision wana nafandaki mpena na boulot, natalaki na carrière na nga. Oui, tozobeta musique, toyeba bien, mais après et après, donc omoni kokende na ngai États-Unis, kozonga eza mpe leçon napesa mpe na ndenge awenge, na ndenge mabe te, parce que omoni so balingi bamema o place moko boye, il hésite, les gens hésitent okima, alors que ngai nazalaki musicien ya étape, nake musicien ne musicien artiste ya solo avec A majuscule, ocomprendre. États-Unis, ngai soki nakenda, omoniki États-Unis ebele, bato bakendaka baChicago. Soki to comprendre bien, leçon oyo opesa eza na sens ke bamemaka yo te, mais koto na la team bamemi yo. Ouais, ekozala mpe en sorte. Et puis dede natalaki mpe vision, par rapport à vision fai nabima na libanda, fai na kati ya Asie, na kati ya océan, vous comprendre, n'importe quel océan, Atlantique, Asiatique, me na kati ya nano. Océan nakezwa nano bain moko boye, omoni te ke ebakisi mama, omoni te kilo moko ebakisa misusu. On vivre déjà bien na ndenge ba maison mais Palestine déjà pepele voilà dans la car. Eza nango, eza nango, mais sikoyo carrière esengaka fo kenda, ozoya okenda, omoni teke topotana na bayaya malgré teti ebele nini nini, aspect beauté banini, forme mpe ezokweya nango, mais ozozangaka okenda pai moko te. Ndenge kodemanda onyokola bino. Te, nga azalaki deya, yo oyebi ti. Akenda dia poto, oui, na ye wana dia toyebi toyebi par rapport ya déplacement. Nakonyokola na ndeni? Avoyageaki États-Unis liboso na yo na maison mère. Mais c'est eza grave te, kokende liboso eza kokóma. Yana otungiso na motema. Non, même pas. Wana c'est mon Nico, c'est mon frère. Baplace mosusu nga na ke, emoni baleader ebele babetaka ndule, baki yango te. Baleader ebele basala mpe basuccès, bakenda ba États-Unis, baplace nga nakenda te. Neti banani oyo oyebi? Te. Sans polémique te, to eza baréférence. Obike ngai États-Unis nakenda Washington, nakenda Atlanta, nakenda Dallas, nakenda Las Vegas, nakenda Texas, ti kota ba Oklahoma. Oklahoma City nakenda kuna. Mais bango sikoyo bakenda ba Chicago, bon, bien Chicago, bomoni na bino États-Unis, mais bomoni parce que atoko nazokende sikoyo New York, nazokende ba Miami, tu comprends? Omoniki makambo États-Unis yango mpe esila. Est ce que oyokana lisusu ke États-Unis banda nakenda na vida na vidisango mbamo evida. Aussi sango me bato ebele balobelaki mpe États-Unis no déplacement no, parce que Héritier Mokende, garçon précieux, bayebi makambo na oloba. Keni Mbumba, arme lourd, Ambrose Tete, leader ya Liège, osalaki kisa makasi, baninga nyonso to batikali me bamimika arnaqué. Baya bakendaki. Te, bakotaki te. Te, bakendaki Belgique, basuka na Belgique. Komona déjà Belgique, yo kasi baorchestre ebele, omona Belgique baorchestre ebele ebimi, baobetela bango mpe bien. Tondimi bino Belgique da bakoma, mais baya bamonaki Belgique, bazalaki na aéroport. Bon, obike plata ngwango akendaki Paris, ngai nakendaki te, mais ntango akendaki azalaki toujours na souci na ngai. Abi ah, nakula, azobenga ngai na tshombo. Bakamwe mpe azongi. Bazalaki na bajunior check fou, comprendre, bazalaki na bajunior bongongo Union européenne, bazalaki na bamasala ngai le fils sage Molele, le fils sage, bazalaki na Amede Makenzi. Oh, Amede Makendi, Sandra Maya de Paris, Christian Kosi de Rennes. Bazalaki na baamede Makenzi, bazalaki na bajaneli Makenzi, masala ngai Janeli Makenzi ya pembe ya bogar, bazalaki na ba Steve Mayamba, Stemai, bagi basket, mokonzi ya de commune na ndenge ya Paris. Donc bazalaki na mwa regret na nga, ouais, mais nga mpe ntango nakendaki, baya na bafongola ya motema, omoni teke babasket yango, yango nga na plata, babasket yango, yango nga na plata. Et puis bachangement ya basket, nayebi te so oyaki na deux valise ya basket, chaque répète ochangeaka babasket. Naya bino na baplan parce que okendaki na kanda. Moni États-Unis, bato bakendaka, bayela, bayelaka biso bachapeau minene baferme, bayelaka biso. Wana banani? Bamise? Bayela biso bapolo ya gaya. Bamise? Nga mpe nakende États-Unis. Tina tuni bamise baya na bachapeau na bapolo ya gaya. États-Unis eza. Tina tuni bamise nde baya bongo. Nayebi te oyo bakenda États-Unis. Ah, ok. Parce que omoki makambo États-Unis yango wana vidisango bazwa sikoyo avec Fox, tokoloba su te, orchestre la team Wata complet. De siko nde oke États-Unis, oye wana wana facilité okota Schengen na pete. Pete makasi, mais tozotravaille, toza na programme, tozoprépare studio, tozoprépare makambo ebele. So contre temps moko ebetami, toleka bajour ezoya so na otala par rapport au programme orchestre mpona dédommager orchestre te. Et puis après ta déjà la poule kafongoli déjà g, donc nakokende quand je veux. Oannonçaki deuxième États-Unis na yo, ozokende yo moko, mais erataki. Bato maison mère balo Sankara na yambaki ye, Sankara bi oh yai noki États-Unis pour la deuxième fois ya liboso nanu mama beleka esi na se wana tobetabeta bagazo oki kokende te. Te, omoni tokufelaki Charlie Mobutu mpe asona aza proche ya orchestre, esalamaki 2 jours avant nga nakende. Omoni kokende, Charlie Mobutu azali mpena motu na ya mouvement, aza mpena master ya Wata, donc babanda mpena idéologie. Figure moko emblématique. Fallait mpena toya honorer matanga wana, fallait tozala, donc fallait tozala. Papa nga problème ya États-Unis nakolamukaka sikoyo na die na ngai côté wana déjà efongwami, comprendre. Tosala biso badébat te, bato bakenda États-Unis baya bayebi ke déjà nazotala makambo ya bolo, nakoki États-Unis te, baya barépété ngai ake États-Unis. Artiste, musicien, chanteur, talentueux, danseur aussi également. Maître Lola de Bruxelles, mamango yango yo. Bimaki biso tu. Tozoyokaka ah, Banda oboya na maison mère. Te, ngai nayebi savoir. Dévoilant lelo. Ngai nayebi savoir faire ya noko. Ngai nayemba na noko. Preuve aneke banzembo, banzembo to ya noko na na mopanzi wana nayemba yango. Comprendre? Savoir faire. Omoni eloko ya bien ata Banda oyemba wana ndenge défi te. Nga? Ouais, na maison mère. Oh. Te, nga naza ténoriste. Po toyebi maison mère so misa longwe baluka photocopie na ye. Nga pena na ténoriste. Bon nga nazala nga nayemba na wata na mewengi. Nga ya longwa te nga na ye na ya. Ouais. Na ya tosala ba makambo moko boye topesa topesa flash ingeta makambo. Totombola ye mouvement na ndenge moko boye. Vous comprendre? Bato ba ignorer ngo te. Alors osala biso plaisir na biloko no akala voilà na maison mère parce que osala ba vocaux moko vraiment impressionnant. Ah, eza ba plan na ngai donc avant nasala ngo napesi mpe nanga Mao Kabuya, patron Valage. Mao Kabuya, patron Valage, mpe nanga Kelvis Nkoy, motema ya, ya, ya Pamela Boteka. Kelvis Nkoy, Dieu merci Mbokani ya Marlène Tessa. Dieu merci Mbokani ya Marlène Tessa. Père ya Badie, Badie Junior. Bouquet de fleurs nga na pansali yo. Mpo nalatisa chéri na nga voile, nga nalata costume ya bolingo. Tolia sainte scène ya l'amour, po bapartageaka na moto oyo olingi. Nga nakoti na ndako oyo anabenda nga Alisi baba nani abamba nga oyo natuna ye ndanga nini esalaka bonga yonga eh. Yonga yonga eh. Christelle Blanchot yanga eh, eh. Yonga yonga eh. Vous comprenez? Arnaqué. Je lui veux des samba. Oyebi ke ba biloko nyonso tu boye koyoka yo oza na avenir ya musique, mais au moins tokopesa combien de temps pour que olongeta? Ah, tozo ba rumba, tozo beta rumba, tozo beta mambo. Mais quand même o reconnaître que Zenga Luketo tozo beta. Eza album tosalaki yango ti. Eh, biso tosalaki. Bina pe na générique otika bango na équation. Ouais, eza album na biso wana, wana eza palais. Donc ba bonne chance na yebi ke. Na ba très bonne relation na bango. Aza grand formateur, azo former sous ba noro musu ba bima kaka papa. Biso sikoyo tozotala makambo ya musique intelligence, tozotala koko, tozotala pe organisation moko boye susu ya vie na ndenge moko boye. Alors une question de curiosité, oza mwana ya maison mère. Lelo maison mère. Ba ke nga pe na uta na uta jet set. Te la parole na yemba pe na na moto ya yambo. Donc oh bah bien gratitude tellement les caillots on se rappelle même pas sous. On se rappelle na bosana te eza histoire. Tobeta ba leke leke osalaka pena na nga yango moto esala nabima na mokili nalali nalali kola epesa biso sikoyo tiaka koma ferre omoni ingratitude yango oboya na koma ferre. Eh, oyo eza émission est ce que bino ntango bosala ba émission ba internet batanga mpe kombo na nga na ndenge mabe te, eza eza histoire na histoire tokoki kobosana yango te, eza parmi histoire. Maison mère soki epesi nga makambo place na ye kobeta ba kobosala nga kanai bauti vraimen na wenze nzoto nanga ezemende te mama wa. Est ce que chana mpe ose retrouva nango? Mais yo ba question ebele otunaka yo moko conscience no eyebi, mais ozotuna kaka na finga naloba mabe mpo wana. Donc cha wana eza nzembo moko tobetaki, j'ai eu beaucoup de difficultés, mais quand même eloko nasepelaka na nzembo wana parce que libanda ntango tozalaka na wenge pendant voyager oyoka pena question na tie micro boye public eyembi. Ebi ndenge palais mpe quand même ba bon souvenir palais bien et puis na quartier, quartier mo résidentiel. Ah oui, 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 ah, Wenge porté biso ba plus ebele. Mais moi j'avais vu nga Wenge salinga rien. Vraiment Wenge salo rien. Nga Wenge bengani nga te. Wenge ratisanga voyage te. Comprends? Ratisanga rien ngo peut-être sur les plats financiers. Wenge ratisanga voyage te, mais nga moso natali par rapport à vision papa. Vision arkela ozara misa kisasa. Hein? Lelo oyo yo Wenge na Wenge BCBG na Wenge Musica Maison Mère baza na ba rancune babi bokabwani Héritier Watanabe monsieur le chanteur Ferre Gola Jésus de Nias JB Mpiana papa chéri moto pamba Werrason Koffi Olomide et Fally Ipupa DK wana Arnaqué s'est dit content ou satisfait d'y avoir être na cas ya Ferre Gola Héritier Watanabe na JB Mpiana. Nga makambo wana ça me concerne pas. Tandis que artiste musicien ya Héritier Watanabe batebele babi boza côté ya JB Mpiana na Ferre Gola. Te, nga na côté moko te. Nga naza Arkeli, premier ministre d'État, naza na nga côté moko te. Nga aza na ntango osala kokotela bamakambo wana te. Nga fona travaille na makasi bakali eh. Nga fona kangami na mboka oyo mpena nakangi yango na maboko. Naza ndenge la team kaka. Oh, nga aza ata nga azo prépare nde babiloko moko bongo azo prépare te na banda koloba bakan wana wana musique ezalaka na kan te. Mais nde obaki no wana kanda nano, faut travailler makasi, oprépare biloko moko boye, opousse yo te kosenga héritier, héritier soit maxi single ou album moko boye na ndenge ya la team, omona yango te. Bino makambo olukaka, nga naza musicien, naza bien formé na musicien, mais je pense pas, je pense pas naza na idée moko ya makambo wana te. Je dois travailler, je dois donner, je dois vraiment donner, na donner vraiment, na mipesa pena oyo ya nga nyonso, parce que moni adage mo bato banda oloba, mama landa oloba ngo bale moke. Mbongo ebele. Mbongo moke ezalaka nango bien, mais bato bacomprendre yango faux. Mbongo ebele, bale ebele. Eza mpe lowa lelo musique ebele, mbongo ebele. Ah, sikoyo tomema wana volet na peti. Sikoyo mwa l'art eza kitoko. Musique mpe kitoko. Mosala mpe ezala ebele, donc on va bosser pour ça. Est-ce que depuis oza na la team Wata, par voyage wana, s'il te plaît? Ndai batete ndai bayaka bamaboko banque Eric Fourelier, orchestre, pardon, tete tenda ye azopanza g public ezolia. Alors, depuis oza na la team Wata, à part voyage, souvenir nini lelo tika na so ovandi mabo eza indéfectible? Souvenir eza ke na nabeta ndule trop ya Kisasa, Afrique, nakenda poto te. Tout le monde, bato tu bayebi, mais bato nazalaka na bamasa bakenda mikili, mais bato batala ngaka bamona ah, jeune oyo mpe de akenda na ye, bato mosusu Confusion. Confusion wana ezalaki par ignorance, donc esengaki tokokisa yango. Siko rêve wana ekoma réalité. Donc bon souvenir ya bien nano naza nango na latimi oyo eza ya makasi yango wana, parce que nga nakenda ba États-Unis, nakenda bamboka mosusu nga moko, nakenda ngo na Wata te. Ouais, donc souvenir ya makasi yango wana, parce que moni, et puis mpo na annonce bato, bato balingaka nga, naza na nzembo babengaka déjà, parce que naza na banzembo mpena. Banzembo? Oh, naza musicien, naza na banzembo. Sikoyo fona mpona nzembo. Omona album moko soit maxi single, bakopesa chance, et puis oza moto ya sika, je ne crois pas ke bakopesa chance. Batakala nyonso nano bapesa bango privilège ya kotia bachant, yo oza moto ya sika. Chef du gouvernement mpe aza, donc chef d'orchestre. Chef d'orchestre alimi nga so naza premier ministre. Wana titre mo peut-être honorifique ou soit titre mo boye ya lokumu kaka. Nde ye abengaka nga te, anga kola mon premier. Soki eza bakati ozodévoilant ke non, oza les plus privilégiés. Te, ah, makambo wana ezala te. Preuve ane ke bato tu bakenda, bakataka moto te na liste. Refoulement wana eyaka, eyaka, eyaka pena, eyaka, ocomprendre? Soki refoulement wana ezala, toresisaka kokota États-Unis, tonga oke biso tout comprendre. Makambo wana ezalaka te, ocomprendre na sens Alors, wana. Tu informes déjà aux fidèles internautes qui nous suivent partout dans le monde que oza na chaîne oyo ya sûr. Nga na nzembo nayebi ke ve nanga Kelvis Nkoi, il faut tobengana, tovandisa Pito Lukaya, fo nalamusa sikoyo Pito Lukaya na mwana ndenge moko boye. Ah, wana mpe asololaki na chaîne wana. Pito Lukaya. Droit ebele babi amelaki olar, basankara balobela ngo, babi asala eloko te. Topesa ye ka étiquette ayemba chant, mais côté masolo sur le plan financier esolola te, bango moko bamelaki makambo. Je vis bien, je suis bien. Nga na bien na parmi na mission bavandisa na makambo na ndenge ya mabe te. Aya yo oyebi oyaka palente, oyebi oyaka. Côté na derrière wana bayi résidence derrière quartier mo résidentiel, déjà c'est bon, mais comment babayi chant, oyembi chant, batia yo ka étiquette moko boye, eyemba chant mais olie te? Te, eza nango, eza nango, eza nango 12 12 ezalaka nango partout, hein. Eh, bébé, embrassez-moi avec caresse. Nakangi wana bien te. Wana chant na Moninga esekotinga. Wana chant na Ilenga boyenga nazwango wapi bébé nge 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 do nge kisata na minute ata additionnel, plaisir nanga esi augmenté ngedo. Satisfait-moi, pardon bébé, nazokoka te, binganga apesinga nano ekoti te ngedo kaka na saison sèche, préféré okunda basentima na ngai. Moto bolingo ekomi okufa, renforce lokoni na chauffe tiaka kongo, tala peka na nga, amoureux ya danger. Kala ngango kala technique na ngai. Ah, Lamine Ndovo Mosako, les big boss, les patrons, les nouveaux mariés, les big prophètes. Merci également à toi, la présence remarquable de Niclette Bondonga. Hein? Niclette Bondonga, la présence remarquable. Natuna ndenge nini koya salaka mpe liaka yonga yonga eh. Oui, bien, là, voilà, ça, l'idiot, on a Watanabe, monsieur le chanteur, la poule, président, et à la somme. Ezalaka bongo mpena dio amata eloko moko osentir que mais c'est le chanteur tokos. Arnaqué, tout le monde tendre déjà vers la fin, entretien na biso. Ouais. Nayebi ke plate yango kokota parce que ndenge bajack bachek fu bazotala bajunior mongongo. Donc napesi bambote na Kelvis Nkoi ya Pamela Boteka, maître Pasco Tabalo, sans oublier Kevin Lolo, Kevin Lolo masa wana, swag bogar lunette ya vie claire, mwana Swede ya solo. Nabosani te Blanchot, Blanchot Tunda Barbu. Donc ya wana akala manete azala, donc omoni ka Yala na États-Unis mpe ka. Ye na Paris siko ala bamane, omoni omoni okataka mandefu ye siko akataka yango, yo okataka yango ya kisasa. Blanchot, Blanchot Tunda masanga, Blanchot Tunda, et puis maître Pasco Tabalo, nazongeli oyo lisusu, et puis Jansila Nganga masalanga, papa mapasa ya wana, bota mapasa ya deux fois dd, comprends, quelle chance. On a bel et bien fini avec l'artiste musicien Arnaqué. C'était le vrai plaisir pour moi de le recevoir pour vous. Babi na otala nanga bino te, naswai na mutu te, me na otala bino te, na otala bino te. Babi poto na poto, poto na poto, www poto na poto.com, c'est-à-dire que bilengela na kaka babi biso na bango bokeseni ezali ezali ko bokeseni ezali ezali ya bokeseni ya makasi. Poto na poto, www.potonapoto.com. Olingi ozwa information, olingi ozwa information ya culture, ya bale, ya politique, ya betano kaka www poto na poto.com. Natuni te tobomana, oyebi mpe bino mpe poto na poto boya loyenge, boya loyenge, loyenge makasi. C'est-à-dire napesi ndo bambote ebele ya na oloba mingi te. Pema na mwa mwasi azemi, pema na tosala avortement précoce. www.potonapoto.com, www.potonapoto.com. 3W poto na poto, c'est-à-dire que toa na poto, tokotikala kaka na poto avec Lamine Donvu, eh? Babi moto epela, eh? Moto epela na poto na poto. Kembo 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 alege mboyo lele kembo yo mama alege mboyo lele tobinelaka nkolo na ozana kembo alege mboyo lele poto na poto na ozana kembo alege mboyo lele.